na koleka na loba pona makamo ko boezo leka contre combo nanga contre buzo babo bino moko boye bike nga mi José la reine de France na zaso na makamba buzo bate na zape na makamba buzo bate mais na sala ka ndeti na moi kokota mais na se retira na poba lobara muto mayele a zoba a sala ka buzo bambala moko mais muto mayele so ka sali buzo ba azonga ka mbala moko na conscience nai conscience na nge sala na mona ke banzela na bande ko kende makamshu na bande ko sala eza malamu te yango na tika na koma chronique na normal na lobelaka tous les artistes mais les lots vraiment na kosenga toza la vraiment bato ba fanatiki na ngabo iskizenga ba fanatiki nyoso ya BCBG bo iskizenga ba fanatiki ya Weranson bo iskizenga ba fanatiki ya Fali Pupa bo iskizenga ba fanatiki ya papa na nga Koffi Olomide ya Fabregas ya ba artiste nyoso bandibu bo iskizenga parce que nga na chronique na lobelaka tous les artistes bino tuana obolinganga ba fan bo iskizenga le peuple mona ke mi José a débordé moi moki maki na ko débordé mais bo vit toujours na zarapoli na balangage na nga bo banga te ke bêtise mais ils ont rien que la vérité donc on a linga kina loba mais comment on a makambo au zoleka comme José na vandi na sala makam na normal na zo mona bato bazoti de langa vidéo na vanda kananda ku boina ki parater na mona soit disant ce qui président ya ba fan club obino nyo so boyebi golf bilai mitomani moko boye avanzi na ye azosale mission na ye na mona garçon moko boye so babenga so noli so ki taba so ki nani boye bazosale mission azokloba makam na nga vie privée na nga critiquer nga afinga nga allo bananga ke naza soki na maladi soki nga na pesa e maladi soki ni je sais pas makam nae na ko expliquer bino mo moke mo bref ya makambu ya maladi ne problème kote nga e bandana garçon wana ndepe na ya maison mère pozo lo ba ke nga na ya maison mère na ko luka mibali nazo se ka parce que nga ya maison mère ko luka mibali te nga mi José naza mo na ndaku na mo na mama Marie José lufwa bona loanda ba mama baba na masola ent naza mo na moko na bande ko linga wera son na linga musique mingi po mama na nga pa linga musique azaki bataba pepe kana zo mama na ngaponga mama nga a femme d'affaires papa nga za métis na zo mo mama nga mama nga za galo azalo yenge mais pa mubulu polo yenge na mubulu za des choses différentes mutu so koza alinga ba misie mais aza mubulu te ndenga na za na linga bilo ka mikuse na lingi koza na batu do na linga rabongo mais na za ka mubulu te je calcule pas vraiment mibali na na bana ko kende la samba bana na na 16 ans pa we rasoni a tout net ya Jean Paul Kilombo na ya Alain bocha ba photo na ngana we rasoni o bozo mona ana na 16 ans na 2008 na na 16 ans na zo kende ba la samba na bana na 14 ans pomale ki na nga mutamimanga na la zamba a memanga na 16 ans ngapenda zwi makolo ba beta nga na bandako ba katanga ba suki na linga we rasoni makasi ti na ye kozwa vika ka nenge za la ka na boti ba sente nga mama biswa kimi singa atinde nga na poto nde na ye poto le na ye poto na tangi na zwi baki na nga na Lyon le na sisi na zwi diplome na nga na Lyon na Côte Pays université na Côte université na kati université na yoko ya Paris e na yoko ya Paris mbana na Lyon na bande ba chronique na bande ba chronique na ngana na bande ba chronique na zo mona wera ere vita longwe ba komi ko manke wera son na sata ki wera son na za isolé nga na be mission na nga Congo France na banda ko sala be mission kaka ya ba contre attaque na za ki chroniqueuse so ko sali malamu na palolio e fait ke na banda ko taqué héritier trop fi ki za ki attitude ne za ki bi été pas wera son bato ya wera son ba eko se nga ba eko apprécier nga ba patu kapanga la bazara de ba vie na nga na ba mbara de Saint-Ouen sans wenge ba eko apprécier ba mi José fo to meme na wenge convert Musa na yebaye na emission ye mutamemanga na wenge na yebaye na emission ya emission mona sala ya Fabregas na Lobama kama Karim Okondi o ya makapo na ndolo belanga tous les artistes je t'ai naître après na yeko ya dezala kaka ba ye na zo taki taki rite tellement na ndoko défendre bien ba dete ya kipu ibatu ba komo sepia nga babi ah mi chozo no banka musika ba yeko mona pe ba photo na ngana we rasoni ya kala na Facebook babi fo ya na maison mère ba ye ba yeko confère a meminga na maison mère ba ye ba présenter nga le ba ye ba présenter nga na maison mère na moni ba tutu ba laxe nga soit déjà président ba fani ke ponga pena milier na zaki na ngote ba ya kisinga amona nga asepela na nga alinga linga nga ebisi ser na nga Chantal Dibola ke na sepeli na mwana ser na nga Chantal Dibola lobi ah olinge pona ni na na mobali naye après mbala moko ser Chantal Dibola ye ebisa nga lobi mi joko linga ete azo lingo soka linga ko linga te maloba ka kaza na maladi apola me to yebite abima sipso kaza na sida na za kite deje kenge make na yaka ile kana ngo
akomi eleki nango toyaka na biso fani club mapata abandai kotala nga linganga mama na nga jesali mapata abandai kotala nga na bezose lokola ndenge ezalaka batelespectatrice bazotala nga bazosepela ndenge nasalaka emission na nga mpo nazalaki fille moko nazalaki exemplaire apuya nga ntina keba wera wera mpelera ye amoni bafoto amoni mpenaki naza vrai mwana na ye nde yango wana nyonso bomoni na kota maison mare na bandi bataki me nazalaki chroniqueuse na bima na identité na lobaka toujours naza mwana wera jamais na lobo attaché de presse au travailleuse na lobaka mwana wera mais apart ça na bandako kosala chronique na ngai mona lobelaka ba musicien mosusu mais na pesaki plus que position wera mpo bataki elekaki makasi wana mwa bref bo comprendre parcours nango na ya na maison mare ayoko sila président ya bafani club soi-disant golf bilai wana koma kolinganga esimba nango te mpo nayeba déjà pola azambisa pola daye bakebisai nga me nazalaka na ye mpo nayebi na nga tosolola toliaka tokendaka feti na ye feti na ye makambo moko elekaka soki grasi soki mbiki wana abetaka azalaka na niongo ya papa moko bobi kinzondo ya soare ya soare 300 euro afime na feti ya mwana na ye soki bango bakanelaka ya kimaka filmaka te mokolo ya feti yango aye bapapa na balobi bakobete na mwasi na ye le balobi bakobete na mwasi na ye bakanele bazali feti ebima ye feti ebima mpo bakale grasi mbiki wana babeta ye bilai apesa grasi mbiki ana bombe lacrimogene basopela mama mokolo na miso ye basopeli mama na mama na kweya bandi kolela nge esalanga mpasi na siliki na bino akobeta grasi mbiki ya ye asala ndeti akota yango asa nde tobete mpo aniso omeki kobeta okomona nga na ye batirema ebanda wana koswana ebanda tozala na probleme te tokufa na kufa kaka likambo kaka ya bato nde kote probleme nga na ye ebanda toswana na finga eyo kosila apres le nakomobibisa baverite na ye oyo toboma moto tobomi kanda na tikala nango nabengi mapata na expliqe mapata mapata soki abengaki nde nini eye kosila le kosila ye atikali na kanda na nga komotinda bato bafinganga novonda boye bato bakomofinganga barestaurant basere na nga blandine osako lelo mpe babebana na ye akomotinda bango bafinganga ye bakomotinde bafinganga kanda wana esalinga nga abi nalingi na nga baprobleme te nde yango nakendaka na plateau congo france naye kosalela emission lere naye kosalela emission na kati ya emission na nga nde bato baye baye kotindela ngai makambo ene osala emission baennemi oyo balingaki ete babimi jose soki atyeli monoko azalaka na sida mwasi na ye moko motu abimisa batindeli nga bavokale ya mwasi ne batindeli nga bapapier ya mwasi na ye oyo ye moko atindelaka mbanda na se ya krisi ya jalousie baye kotindela nga batolinga te avant natinda nayebisi chacha dokulu bopekisa tika nkombo na nga soki akontinue na kosambuse naza na mposa nasambuse te ngai nalobaka verite ngai nayaka kokosa te bomona explication na ngai eza claire nabi nakoya kosambusa ye tema aza mitoma nazalaka trop sur ya lokuta na ye apepisa reputation te abandai koyakowa aboy azalaki sir ere ayoki te nazwa biloko wana na panzango na bapage ya polémique biloko wana etamboli na vertige wana eye kosala ye aye asala emission afinga bato to bomona afinga 12 personnes le même jour o afinga bama claudine kinwa bapatuka pangala baconver musa afinga biso tout le même jour wana na basi na bango na bayanki alobi biso tosaleli ye montage ere atie esi otembe ya montage nde ngai nayoki kobimisa esi voi ya mwasi na ye ngai alobi ozoloba montage mwasi na omo moto abimisa makambo parce que ye aza mitomane aye afinga bomona bavideo aloba n'importe quoi aloba makodini kino akota bandai koya kotante ye asala na restaurant na ye mpo abima na ye ye akobima na kodini kino te ye ka bato nyonso balingaki ye spécial ye bato to balingaka ye alobi makodini kino anga kutu na video ya liboso so botali abandai koloba na ndo yele biloko ya mikuse na tante abima na nga ye kaka spécial mais aobosaki aza mbiso opola mpo toyelaki ka ti toyaka na tozaka te kebakeba ozobosa don c'est ça nde aye kofinga bato tu nde fani club ye kopanza afingi bambara de saintoi vie na nga hermani panda na peso mbote fo lelo penda naza monte nayebi yo olinga na makambo ote mai tika kaka naloba papi chopanda na peso mbote honorable pa chopanda mpe na pesi mbote don lelo mpe ye mabanga mingi te parceke fo toloba toye koexplike apres yango wana epesa polémique epanza fani club afinga bato na vertige makambo ya maladi na ye mwasi ne moko moto abimisaki nayebi te boza bato mayele soki montage botala ya ale botala bobimisa bacapture oyo mwasi na ye moko azotindela mbanda na se ya crise ya jalousie botala vocale oyo mongongo oyo eza ya nani mabel mambanda okiokabi basambusi mbali na biso te
soit disant bal na biso comme nous avons moins sinaï soit disant moins sinaï mais pour ceux là qui moins s'y approchent donc comme ils aillent tu vois bah état de santé mon balo là mais quand tu interviens le problème là yo on va faire une parenthèse là on a quoi la pêche parce que j'ai vu chez moi non yo j'ai bien au point j'ai pas la biso j'ai bien ah on a sa copine mais copine dans tout en fait là nous on bal na o soit disant bal tu vas être dans bal même bal na o on a la pêche bal résultat oh il y a biso quand on l'a saï quand on y est saï on a un message moi comme un message non Jalousie, oui, on est d'accord. Jalousie, l'obéla, l'obéla. Bon, bah, qui s'assidé ou tu vois? Pour plus, on y a surtout bien un monde, bateka, qui s'assidate, qui s'assida, bateka, on gote, ah, n'a pas tant de soins avec ordonnance. Même le Congo, ça n'a pas, qui s'assidé, ça sera gratuit. Parce que là, on commerce, c'était, bah, ça, on partout, on fait même dans le Congo, bah, ça, on a l'hôpital. Jamais, bah, ça, la commerce, qui s'assida, y a sida, y a bah, diabète, bah, d'où lui prendre, oui. Parce qu'on, qui s'assida, botala, oh, y a bah, drana, y est. N'a qui s'ine, botala, n'a semina, y est, mon combo, n'a y est. Moi si na yemoko mutu abimi sango na crise ya jalousie na voka na moi si na yemoko tinga mal sikoyo makambe bimana ndaku na yo mais pourquoi ningi ko sala sembla oya ozuwa maladi na yo lukela kango bandoi pafinga batunyo ye batutu bazabona maladi eh ye batutu ba maladi ba ka ko tante et si la ngo wana bete no masolo ya 2017 pour vous comprendre moi te eh moi parenthèse na tie parenthèse na moi makambo eko leke loko nga mijona eko sika nga na kipate na uka kie deja ba fi mobo ba finga nga baba na bitendi moko afri ba finga nga ye mutatinda kuluka sali mission abani kukritike nga abani kukota na vina nga alo ba kom sike so nga la loba azana sida seke nga butu la pesa e kom sike nga na yeto mima nazo yeba teso ya Facebook so ki ya WhatsApp ye tisikoyo nazo yeba te yango bo moni nga imi jose na eko ispike makambo oyo bo komprendre nga yi bila yuana na solisa na bandeko sosata ke via linganga plusieurs fois batutu bamona yango wana ayeko sale mission na ye na pesi via na Roger Mulenda MLA de Salvador na pesi ye bambote place za Herman Panda lelo ayeko sale mission nga na bosa na ye abandiko finganga abandiko sala critique na mission abimisa a salu reputation na nga na makambu ya lukuta garçon moko zolo ba makambo sans pudeur garçon moko boy moi na mobile nazo ibate orchestre lokola maison mère orchestre moko boy patrimoine ya mboka ozo mona mais tozo mona bato moko bazaba antivalère bazaba bato moko ba kozala na na communauté té garçon mobimba chaque façon ka soigner na basi kaka ye basi mutu bayaka kulingai abanda ya lelo ka vidéo ta vidéo ya sœur nanga blandi azo swana na sœur nanga blandi ni osako abebani na ye na miso mwa sina sa vidéo blandi nozaki limbele nanga na bima na yo pe bazo seka est-ce que bomona un homme marié mutu aza marié soko bimi na mwasi okende obetango lisolo pe mwa sino aza pe batango mwa sino ayebi bozo mona te ke c'est un garçon mitomane. C'est un parano garçon moko za na problème amuto za na malade. Est-ce que bomona muto abima na mbiye bato tout so ko soigner na bimi na bon. Otse vidéo sou ya fio yo afinga nga wana yane abuko babeba na baswana fialo azolo ba ye yo na vidéo azolo ba ke fia ho abande ko ya ko tante. Oh tu cherches wende. Yeba to tuka kabaya kakotante ye
baya kako bimane yepo na yamona ngolo kwa cible moko ya ko déstabiliser ba fille mazobo sana kenga mi José bato ba yibinga na image a bien ngami José soko zolo ba makamba bo bato ba rondi mangote parce que mobali abimaka na mwasi jamais ko lo ba makambo ya bo ya lebo ta fokala mwana mobali oyo boyo ka fokala ko ta tindeli ngate bato mutu ba tindeli ngango boyo ka fokala oyo makamba zolo ba singa na yebite so ya Facebook tala la makambo mutazo ko evante viena nga Olivier Mukulu est joli moi dit na pesi binombote donc il bota la makambo zo ko evante azolo ba singa makambo ya lokuta est-ce que vous bona vraiment moi na mobile abimi na mwasi un homme marié akende koloba boye botok so so mona teke baza vraiment na maladi ya solo soko baluke la kango bandoi mwasi ne soko basala ka baje ye na mwasi ne pongane na zabo atana bali tena na kope na nga obimi na fimo boye ba fimo boye na yebi oya na internet solo bake na bima no sans préservatif na lala yo sans préservatif sikize nga pona ba terme pour sans préservatif yo un homme marié mais nous avons réagi ni balé beaucoup faut pas remettre la malade parce que mon amour c'est que ça complicité y a rien à moi si naïe comment y a moi si autorisé à mon balé non allô baba bêtise bon pour moi c'est dans ce moment que mes choses me sont à cracher les moissons pour moi c'est de butant à ma cambo à 100% hier mon tati n'a pas à passer la rabat j'ai dans mon balé n'a pas ça à conseil t'es affiné à rabat allô banga limbele yo mes choses bon gars pour la boîte en gâte le corps le bingo la dimi la sida la sida yo pe no tano zanango soko to lobena nga ko pesa nga cancer na mona ngoma be pa so pesa nga cancer bo cancer nem tezo bo mabato si dango bandana zo